Ndenge nini ye azolia nga nazolia te? Mais oza na maboko, oza na makolo, oza na motu. Ye azolia, asalaki nini po alia? Asalaki nini? Hein? Asalaki nini mpo na alia? Balongo mpe il faut bokasi ezala. Oza mutu, soki olongoli soni, hein? Oh. Kola mundele, kola mundele pasi. Hein? Kolata. Boyebi mbala ebele tobetelaka bino masolo. Balongo nke. Kala tata mokeli akeli biso toza bato. Kokota na ekola mundele te ekola lokumu. Euh, omoni na Kasavubu wana lobi ntango tozokota babutuka bozobeta maboko eh? Tokoti me boyebi te makambo nini na makambo nini eleka kote wana. Ozomona biso ntango tobandi kokende wana, ntango ndenge asanza aye aye sika wana, nazolala na kiloko, tolamuki na ntongo boye, aza na eloko ya kolia te, biloko ya kolia eza te. Mokolo yango na bandi oluka ndenge nini ya kolia ti 11 heures, nazwi eloko ya kolia te. Boyebi mpenza nake nake mata nzete ya manga, nabukeli ye bamanga mpe etela te. Nga moko na ye nayeli na mwa mungwa, nayebisi ye bon, kalme nano. Siko oyoki, soki oyoki mwasi soni eza drole, okobuka mpe manga. Aye mpe libala sika oyo mpe baboti na ye mpe balingi na bango na yo mobali yango te. Siko ntango ozoya na bamanga oyo outi obuka, ozoya nango mpa mwasi, ozoconfirme ke bafamille baa na raison. Mpo nga nandimi te ke kote ya bokwamela alalela bamanga me nde kuna ezala 200 francs. Il faut nayebisa ete oso change monde, oso change république. Awa oza sikoyo epai ya ye moko. Ndima olia manga ata na bangonga oyo na pokwa le mosu okolamba, mpo naza mwana mobali, naza na maboko. Naye kotikelo nanu manga na mungwa okalme, nake koluka. Ozomona eh. Nake kotala ye epai na bango na lipapa claquette. Yo nazokota boye na lopango, bango nyonso bazotalela nga na makolo misapi mpenza, nazotyaka yango boye, nazobouge mpenza misapi awa, kutu nalati chaussette mais kuna mpe nazotya boye. Botalaka bien bien. Omoni, nazalaki na sapatu moko boye, sapatu yango eke kokufa. Sikoyo mpona emonanaka te ke ekufa makasi, nazwi gilet tane, natoboli toboli kote ya bamadusu, natie bamadusu bakote wana ebebaka, me nazwi eloko kaka babokilo. Sikoyo mwana Selembao azoya na Kasavubu, azozwa mwana mwasi ya Kasavubu, ozoya mpe na soulier na yo, okomisa sandale yo moko, cordonnier kutu te. Te ntango ovandi yo moko ozotala kote, miso ya bato ezali bazotala oyo elongi te, me bazotala na makolo solo basapato eza unique na monde. Omoni, mais sans foi, omoni maki mbela kutu mokolo mosusu te elingi elekeli, ayebisi nga: yo mpe papa basalaka boye te, ozoya mpe komitika na sapato toboka toboka boye, yo moko toboli toboli yango. Nalobi nazoyebisa bino, olobi bokondima basapato, bakondimela yango ndenge nini na forme oyo eza? Nga nayebaki makambo na nga. Nazwi bapapier moko natondisaka na poche, evimbaka. Oyebi bana mosusu yango mpena bakanga motema te. Mokolo moko mpena babenga babi yaka na batuni ngai yango etondaka na poche yo mpena boye eza nini? Moni nayebisi bango eza mbongo na kozala nango pita. Ayebisi nga balongo te. Omoni Joy. Donc ndenge azozwila sere na biso na morale yango. Donc azoboma ye mpenza koboma ye mpe ndenge azomona ndenge mofukutu etondi ndenge wana azomona ngo. Mais balongo te. Responsabilité. Ewumelaka te. Ewumeli te. Ntango tokoti na domaine ya papier, bamoni sikoyo nakomi koya na taxi ti na porte ya ndako. Hein? Naye mpe poche etondi, nazokabela bango mpe na mbongo. Bamoni mpenza ke mbala mosusu naye nango lo moko ya ba 3, 4, 5 mille dollars toye kotika wana mpo tokoya kozwa yango après. Marché ebotami, yoka ba mosusu ah, ebitu yango ayebaka. Bana, yo toza bana mibali. Toza bato. Eh, yo koyebisa nga na kokufa mobola par rapport à nini? Bapesa nga mpe maboko soki mikakatano ingete eza mikakatano te. Me nakosala makasi mpo nalongola mikakatano wana. Eh, awa balabala oyo ezalaki mabe, bino boyebi bi ata velo eza koleka awa te. Soki mbula eleki meme bino bato ya makolo fo keba okebi te ba mukanda oyebi mukanda ya koglise okwei me lelo mutuka ekomi omata mpo tolakisaki ke toza bato ebo fo kozala moto me soki tolulaki tokoloba fo toluka terrain ya plat soki tolulaki fo tokoloba te omoni ndenge toza boye fo mokolo leta mpo ya kopesa biso mbongo Mokolo nakokoma na mbongo. Lobi nazolanda likambo moko na television boye esekisi nga makasi. Bato moko bazosala soit disant miracle, batie mbabula ezanga moto, bazwi nzungu batie wana, batie mai ya fufu ya pio, batie fufu, babaloli ebeli. Sikoyo nga alobi boye, sikoyo fo tolongola bamoto na mokili. Hein? Est ce que bango bakoki kosala te ba fufu nioso balambelaka yango kozanga moto? Eloko te, wana eza bimbanganza bipale. Omoni secret na yango ye moto ayebi. Ti yo ozomona atiaki mai ya pio, ti yo ozomona mbabula ezangi makala, verifie malamu. Hein? Secret eza epai ya nani? Omoni? Yo oyebi te place batie mbabula wana na se wana mwa eloko wana evimbi wana eza nini? Balongo te yango wana tokeba na bomoi na biso. Kolulela oyo toza na yango eza kobungisa biso bomoto na biso. Biso soki nazopesa bino bandakisa wana ntango tozokende na Kasavubu bongo, eh, elingi koloba te mpo na lelo ndenge totelemi boye, kasi eza liteya ya kolobela bato boye, zala oyo ozali, salela biye ozali na biango, salela yango. Po Tata Mokeli na kati na yo atia ba valeurs, atia makambo na ye, ndenge apesi yo mutu, ndenge apesi yo bongo, apesi yo miso, otali moninga, ye aza nango, yo mpe oza nango. Biso tozozwa ndakisa awa, nga aza mwana Selembao, Nengwa Ngonda mwana Kasavubu, natie nanu bongo po bo comprendre Kasavubu na Selembao wapi eza likolo, wapi eza se. Par rapport à misu boye Kasavubu emonani ke baza likolo. Eh, nga aza mwana Selembao. Nga soki na ye nazwi mwana nazwi mwana mwasi ya Kasavubu, nga nakoya na Kiselembao. Nakoya na Kikasavubu te, nakoya na Kiselembao. Mpo na Kasavubu kuna mpo bazalaka kuna eza banani? Bato bongo na Selembao. Bongo bango nde baza milai biso mikuse? Eloko te. Est ce que ba riche bazalaka na Kasavu? Na Selembao baza te. Ata kutu na Kisasa awa eza na ba quartier mosusu kutu malamu navanda na mboka ke navanda nabanzi eza bongo. Eh, mais eza avandaka na Kisasa na quartier Mfumu Kimbangu na ndako na bango mpo lokota mpo okotila na boye Okoti na porte mais porte ekoma lokola fenetre, ozosolola na mutu na libanda esukela yo awa. Ozotala kaka mwa lidusu. Mais na mboka batongi ndako ya kitoko. Donc bomoi eza partout. Mais bomoi na biso bayindo eza trahi parce que tozo compter plus kolata na kolia na kolula. Omoni kuna baliaka nini? Kuna baliaka ngombe. Oluli, oluli biloko na mesa. Soso bazotekisa oyo oyo ewutaka na bapoto oyo bapilivera oyo ozolula yango. Eske yo okoki kolia mpenza mpo na kolula? Oke epai na bango bazolia, baliaki soso, bozolula soso, boyebi te ke soso wana eza maladi, parce que soso wana nanu akokisi ata 3 mois te, mais aza na taille ya soso ya 2 ans. Hein? Sikoyo kotuna yo na 3 mois ozwi taille ya 2 ans ndenge nini? Bakoyebi biso bapompaki ye produit. Est-ce que produit wana ebongi na nzoto na yo? Mais soki oluli yango olingi olia poulet roti mpo na nkombo wana français wana poulet roti nde oke kolula. Mais kolia poulet roti soki ozwi soso ya Kongo, hein? Korotir eza nini? Hein? Kokalinga kaka. Ekas. Soso bakalinga. Abo. Soki oyiti yango bien bien. Ozobalola yango boye. Ya Kongo ebalukaka te. Soki otie otoboli ya Kongo. Otie ata bizeuzeu na kati ekosimba te, kaka fo ezala wana te te. Elamba nyonso bakolulelo nango kaka na ndenge ozaleli. Omoni balongo ke ekozala te o te, bango kuna balataka kitoko, bango kuna boye. Tala mobali fo ozala sans froid. Oza mutu mwasi fo ozala sans froid. Elamba okobima na yango oyo ya yo, mobali akolula yo na elamba na yo, kodefa elamba ya mutu te. Kozala esclave ya mode te, okotrahir bomoto na yo. Ozomona, okotrahir bomoto na yo, okobungisa bomoto na yo. Yo oyebi niveau d'étude na ngai? Mais niveau d'étude na yo ti ozoloba wana niveau d'étude yo oza soki licencie soki docteur, oza na rien. Yo ekeyebisa mondele niveau d'étude kutu soki okiti na poto oye na diplôme loka ndenge ozobima nango boye ba atali yango kende okota na ekole otuni me naza docteur ayebisi oza auxiliaire. Oyebi auxiliaire? Mosalisi. Verbe auxiliaire, hein? Mosungi. Olingi oloba verbe wana mpo nakokisa ntango wana fo osengela ye mosalisi oyo akosunga ye. Auxiliaire être na auxiliaire avoir, mosungi. Baafricain baza basungi ya mindele mpo mindele bas'enrichir, banani basunga bango? Biso kolongwa leta wana mpo nolongwa nango, longola nanu yambo nanu kolula, mpo kolula wana nde moto etrahir makasi. Ozolula metro, ozolula mondele, nde ndenge wana oke kosalisa suki lokola mondele. Eske suki ya mondele eleki ya yo? Okomi esclave ya baproduit ya beauté alors kokelama kitoko. Me nayebi te soki oso modifia mpe zololo mpe ochange yango kaka opakolaki produit balongo ke soki toke na bilulela toperdre bomoto na biso. Yango ezosenga biso tozonga na boyindo na biso. Soki tozongi na boyindo na biso, tokodefendre boyindo na biso mpo elongobani. Nde bongo tokomona bafoti nyonso bayeli biso. Pamba te na bokoko na biso, mutu akosenga soutien ya œuvre oyo ye azokoba na oyo abandaki yango. Nga nawuti epa ba parents na ngai, na tango nazokoma parent, nakoluka soutien ya ba parents na ngai. Ba parents na ngai. Baluka mpe soutien ya ba parents na bango. Soki ba parents na ngai, que ça soit baza na bomoi, que ça soit soutien oyo nazoluka ba soutenir ngai te mpo na nazala parent, mais soutien na ngai epai na bango ezali œuvre oyo bango babandaki, mpo bango nanu babandaki ki parent. Na ntango bango bazalaki parent bazalaki kosala nini? Te ngai nazotala ngambo na bango na ki parent responsabilite na bango yango ngai mpe naza kosala. Et tokosenga soutien ya baye baza spirituel mpo bango baya kopesa biso boyebi ya esika bango basukiselaki biso to continuer. Et na ntango oza na kati ya mokili yeba ete oyaka kotika mutu te. Hein? Toyaki kotika bato te. Mikakatano eza normal. Mpo moto ya yambo anyokwamaki ezalaki nani? Kobikisa bayindo eza facile, eza pete te. Moto mwindu ayebi Nzambe azalaka na likolo, yo oyebisa ete Nzambe azalaka na likolo te. Okoyokana? Akoyebisa alobi yo soki okokende na yo te yo me ngai nakokende. Siko soki yo osiliki po ayebisa lelongwa kuna zoba yebi te ke Nzambe azalaka na likolo, osiliki operdre controle. Nzoka nani aza zoba na kati na bino mibale? Sikoyo faut tuna ye apesa yo verset biblique oyo Nzambe akendelaka likolo ntango asilisaka kokela Adam. Ezali? Ezalaka te? Adam akelelaka ye wapi? Awa na se. Makolo ya Nzambe ezalaka wapi? Bongo sikoyo soki akelaki Adam awa, jardin d'Eden ezalaka wapi? Na jardin d'Eden biloko nini ezalaka kuna? Bamalala, bavoka, banana, banyama, bapaipai. Bokoki kotanga eloko moko ezalaka na jardin d'Eden lelo eza te? Hein? Nyonso ezali. Boza sur? Nini? Safu. Na banyama nyonso. Hein? Soki toke na parc ya Virunga tokokuta banyama nyonso ya sorte nyonso. Bongo donc si babima na bango na jardin d'Eden, sikoyo soki olingi okende oluka jardin omona banyama na parc naturel, na jardin naturel, hein? Okokende wapi? Ke na Virunga? Soki olingi olia nana dona to ke na wenze na kituka awa na Matadi Kibala. Il faut koyebisa bato oyo bazelaka paradis, baangelu si bazwa avocat, si babimisa biloko nyonso libanda. Omoni mangusta kala, soki olingi olia yango fo okende na jardin botanique ya Kisantu. Mais lelo wenze wenze, ata okende na Kisantu te, ozelili yango na Matadi Kibala, okolia yango kaka. Hein? Est-ce que eza na ntina susu ya koluka mangusta? Mpo yango moko ekosala nini? Alors toa susu na ntina koluka paradis mpo biso moko mpe tokoka kokela bongo. Soki toloni banana, bapaipai, bavoka, basafu, bafruit nyonso, tobokoli mpe banyama nyonso na basorte nyonso, totie mpe bambisi na balolenge nyonso, tobongisi bandako na biso, tobongisi bomoi na biso, wana ekozala paradis te? Siko paradis nini bozeli? Mais soki tolingi tokomisa Afrique paradis, tolingi tokomisa bomoi na biso malamu, il faut to revolutionner makanisi na biso, toboya kimundele na motema moko. Tika kolula poto, tika kolula kimundele, tika kolula bato mosusu, banda na komilula yo moko. Hein? Banda na komilula. Akelaka yo minu minene na tina. Tika minu no ezala minene bongo. Hein? Parce que bayebaki bien yo kozala champion ya misuni. Alors mpo nekataka bien bien. Mais yo mpe kolula moninga aza na minu ya mike, oke bataye yo minu. Kala te minu ekomi ngai ebandi kolongwaka nde bakoyelo mosuki bando bandaki faute ya nani? Soki otiki oyo ozali olandi ya moninga, operdre botata mokeli na yo, operdre yango. Omoni, zala moto mwindu, zala oyo ozali. Mondele mpe azala oyo ye aza. Eh, ye asalela makambo na ye na mboka na bango, biso mpe tosalela ya biso na epai na biso, na mabele na biso. Nde esika tokomona bomengo na biso mpe bolamu na biso. Balongo ke yo mpe soki olingi omona bolamu na yo, salela botata mokelo eza na kati na yo. Moninga alali na mbeto, yo lelo olali na etoko, loba yango eza normal. Po periode oyo mpo na ngai eza periode ya tata mokeli alingi nalalaka na ye mpe ye si akomi na etape ne ya mate ya matela. Me bokeba kolula mpe matela yango eza na matela mosusu soki olaleli yango mpenza ezobelisa bato mokongo. Oui, bamatela moko ebimi ya makasi oyo oyo ezopesa baforme nzoto. Soki okoti wana lero kotelema edesine yo matela wana, mpo mondele azopiege biso mabe, ayebi ke soki asali boye bana kobuka bango mokolo. Omoni, oza nano na 22 ans osi obandi ogumbama boye, oyebi te eza na matela talo ya molai oyo bozolata na bazelo me kobebisa bino mokongo te. Est-ce boyebi ke basi nyonso batambola na batalo bafwambama boye? Balongo ke zonga na bobiso, zonga na kati na yo. Yango wana tozosenga na bapoliticien tosala politike ya boyi ya bolingo. Yango reconciliation oyo tozosenga, tovanda kimia. Boyebisa bandeko mpo na nini toboyi bato babima na balabala, mpo eza distraction. Mpo na nini toboyi bato balula kimundele? Mpo eza distraction. Tolingi bato toyokana bomoko, tovanda nanu kimia, totala towuti wapi, tokomi wapi mpe tozokende wapi. Pamba te na kati ya Mfumu Kimbangu, maye Mfumu Kimbangu alobaka na periode oyo tozali, na periode oyo tozali, toza na mbongo ebele mpo mundele asengeli kofuta biso. Me soki tokangani te, toyokani te, tosimbani te, tozo riske to rate mbongo wana. Est-ce que eza malamu to rate yango? Eza mbongo ebele, 100 ans. 100 ans. Ya solo eza pasi, kasi tobunda, pamba te oyo ya responsabilité na yo, yo bapesaka yo maboko mpo yo koyeba kozwa, oyeba. E soki toyebi kolata responsabilité wana na kati na bomoi na biso, eza na makambo ebele tozozela leta asala. Leta aza na devoir na ye na niveau ya monene, me moko na moko aza na responsabilité ya kobongisa bomoi na ye. Leta aza wana mpona koencadre population mpo tokende na emergence. Yango wana omoni tosengaka changement ya système éducatif. Mateya eza kuna eza non conforme na baréalité ya bomoto. Ebalani te ata moke. Balongo nke mbala mwa ebele toyebisaka bino ntina biso tokataka kelasi na premier CO école tobandaki kotanga. Esangani na ecole technique na CO de la montagne. Bayebisi biso soki tokomi na deuxième CO, soki tosilisi deuxième toke na troisième, kuna nde tokosala mécanique no technique toloba. Me nga nde kaka naza na première wana nake kaka kotala baye bazalaki kuna na école technique bazoforme kaka bamécanicien na bamécanicien. Natunaki bango soki bakoki kosala moteur ya motuka, balobi bayekolaka kosala moteur ya motuka te. Bon, sikoyo nakanisi bongo moteur boyekolaka na bino kosala yango te, bongo bokoni bokosala motuka. Biso bokosala motuka te, seke biso bayindo tokosala motuka te. Omoni nde nazongi epa papa na biso, nayebisi papa na bino na kokende na nga sur classe te. Atuni mpo ya nini ngai nabi mondele atindiki fusée Apollo eke sanza. Sikoyo biso ndenge toza boye ata tonga nanu tosali te na ecole bokenda kokomisa ngai soki nalobi nasala nakota na ecole technique mécanicien kaka to chauffeur bongo biso bayindo tokosala avion mokolo nini tokosala motuka mokolo nini Botika ngai nasala motuka na ngai. Ngai nazwi molimo, ngai nasala nde motuka na ngai. Bitumba mpe ebandi na ndako, kuna bango balingi natanga. Bango te. Ngai namoni fo nasala motuka. Nini yango ezosala? Maladi eza kuna. Il faut kotombolaka yango bongo. Banongoke! Bon, lokola baza ba réparateur, soki batangaki na ekole ya kosala biloko oyo, pene bakosala ya sika, me lokola batangaki ekole ya kobongisa, akosuka kaka na kobongisa piese oyo akokende kozwa soki mpe batiaki yango makala na kati, lere akoya koba Tala na micro yango ndenge ezoloba, yokaka bino moko. Hein? Nga kutu mongongo eza mwa malamu, micro abeli kosukosu. Bandongo te. Me okoyoka na bozoba, eh, micro ozosalela kasi ya mundele ti. Hein? Micro oyo soki omoni eloko do epa motu basalaka nini? Il faut botola. Sikoyo biso soki totamboli na micro oyo na nzela eza na moto akobotola biso. Mais sikoyo ndenge nini ozoloba eza ya modele? Ata tokutani na modele na nzela mpo obotola yango, akoloba eza ya nani? Sikoyo boyoka nani makambo azoloba na biso. Micro ya ba raisonne sapato olati ya mundele, est ce que aza sur que eza ya mundele? Hein? Soki sikoyo okangi ye okenda ye olobi ke naye kofunda ye mpo alobi na ngai ke nazotambola na sapatu na ngai te nayibi yango koyiba eza ya mondele sio akokweya na mbenga te mena ye moko moto akosambisa alobi me wi sapatu olati eza ya mondele Mpo ye moko akososola te ke ye azokanisa biloko biso tozosalela eza biloko ya mindele te. Eza biloko ya mindele te, eza biloko bazotekisa na wenze to na bamagasin, toke kosomba. Partir osombi eloko ekomaka ya nani? Yo etikali ya ye te. Me boloba ete banani bazosala biloko wana, toluka sikoyo toyeba banani bazosala biloko. E soki tolandi mpo toyeba banani bazosala biloko, motere ya motuka, baye basalaki yango liboso banani? Banani basalaki ascenseur ya liboso? Banani oyo basalaki dactylo ya liboso? Telefone ya liboso? Ata kutu cellulaire yango ya liboso? Na biloko ebele, balampe tike, makambo eza ebele mpo bayindo basalaki. Lelo pasi toza nango balongoli biso sens ya bomoto. Tango nazalaki na Mbanza Ngungu tozosala na baye tobandaki kosala na bango, tango sikoyo nga na revendique ba droit na nga, akanisi kote nini bakoki kokangela nga. Lokola towutaki Kinshasa, tokendaka na bango kuna mosala, tobanda kovanda na bango ndako moko, tozolia esika moko. Nga nabimi na nga na ndako epai na bango, nake nazwi ndako na nga. Sikoyo ekomaki na midi, toliaka mpe esika moko. Bo lokola nga nasengaki ba droit na nga, sikoyo ekomaki nini na midi nga fo nabima, bango batikali kolia, nakozonga na 14 na pokwa, bakopesa nga mpe biloko te. Bakanisaki ke soki neti babandi koboma nga nzala na kolemba mpo na nakende kofukamela bango. Balongoke mokolo ya liboso nzala enyokoli ngai, mokolo ya mibale nzala enyokoli ngai, nazongi na ndako na bi omoni bato nde esika balingi bazwela ngai yango wana, nalembaka na nzala nga mpe replike na ngai ebandi naza mutu naza na kati ya mabele na ngai. Nakoti mombongo ya mapa naolamuka 4 heures, nake nanu nazwi mapa, nabimi na tongo tongo, natekisi mapa, apres nsima nango nake mosala, natiki batika lotekela nga mapa. Soki naye na midi naza na nga mpe oyo ya ngai kolia, nazozonga na, na midi wana na 14 heures, nzoto makasi. Na pokwa nake kopase commande lokola nabandaki mombongo ya mapa. Ntango bango bayoki ke nakendeke kozwa mapa na boulangerie, balandeli kuna, bake koyebisa kuna, bapesaka ngai lisusu mapa. Okopesa te, me kotekela, batekela ngai susu mapa te. Nake natomboki na moto wana kuna, ngai nayebisi ye okotekela ngai kaka mapa. Toswana nango kutu na mosala ti suka nango, tosali tosali tosali, toyokani na bango te ti ai toye kokabwana. Nde tokabwani, bango bakanisaki te soki balongoli ngai na mosala nake kotelengana. Ndenge nalongoli kaka mosala, bayoka kaka mobali abandi mombongo, nayaka Kisasa, tongisi bilamba ya kitoko mpenza, ke nango kuna nga mpe nazwi place na nga. Bato sikoyo bamemeli bango sango te akomi commerçant, yango wana bandaki koderange mpo alongwa. Nga na bandaki koderange te mpo na nalongwa, yango reklame bato wana. Omoni ti tobetanaki na bango mondenge, bango balobi soki tolongoli yo mosala okonyokama mpe okotelengana. Nga nesi bango nde nazolongwa mosala, bino mpe bokokanga, bokokende epai na bino, mpo oyo eza mabele na bino te. Me nga naza na kati ya mabele na nga tina nde apres bango bakende, bakwei, bakangi nga ti lelo naza kaka te, nga nakanga. Tata mokeli akeli biso, il faut toyeba kosurmonte badifficulté na biso, to mikakatano euti na ye tata mokeli. Tozali awa, tovandi awa, tolingi tobanda kaka esprima kuna eziki. Ah, bosali ndenge nini? Mbangu bokende koluka mosusu. Bakimi mbangu, bake kozwa awa bakorale azoyemba. Biso nyonso patience, tozela ngonga ata esali boye tikilo oyo sikoyo mosusu soki eye tokoloba lokola tokangaki motema, toresiste na mopepe wana. Motu moko aza découragé te, moto moko alebi na ye te. Tolobi ngeta tikilo kaka tokoloba na micro, tolobi na micro, kokokisami ekokisami te, ekokisami okoya mpe te. Lokola esali boye esili kaka, badiabulu bakoti. Ata soki milimo mabe ekoti, mpe fo babundana milimo wana, molimo ya elonga yango wana bomoi. Soki moto alobi akosala mpo kodécourage te, nde eloko ezosala bato mpasi. Soki mindele balobi basanction, yo moni bamboka mosusu ezobanga basanction mindele. Iran alobaki basanction wana ya baaméricain eza kutu na baefe epai na ye te. Corée du Nord mpe alobi yango. Mais awa soki balobi kaka te Union européenne azoprépare basanction, tala ndenge bazokende. Mpo na nini? Parce que bato bazokanisa maboko na biso na bomoi na biso eza epai bamindele. Ndenge wana mpe tozoyinana na bafamille, tozoyinana na bacamarade, tozoyinana partout, parce que tozokonte te na oyo biso tozali, mais tozokonte plus na makambo bato mosusu to na bozwi ya bato mosusu. En plus ozomona, otali ndeko ndenge ye alati, yo mpe sikoyo lokumu na yo olingi otiela yango na kolata nde lolenge wana. Ozomona siko a ye aza bien parce que Kasi azokosa bino, ye aza bien na bana na ye. Biso totamboli makolo, bana na ye batamboli na motuka. Bandoko ke tata moko asalaka na kompani, aza na motuka na ye. Na ntongo abimi ake na mosala na motuka, atiki bana na ndako, atikeli bango batransport. Soki olingi obima, ekokende na na bis, kofuta bis. Mpo nga na bati, nga tata na bati na motuka na ke mosala, seke tata na azokosa bana na ye. Me ye aza bien, azotambola na motuka, bana bazotambola na babisi, azokosa bango, azokosa bango te. Me ye atamboli na motuka, bana batamboli na makolo. Kozwa eza moke, aza na motuka moko, yango wana bana batamboli na babisi. Sikoyo tozwi exemple neti ya biso, tozalaka na bana ebele na lopango. Soki mokolo yango toye mongo kongo, toye biso nyonso, bana wana mpe bamati na babisi na mituka mosusu, toye na bango. Sikoyo na biso tata nzala mpanda na groupe ya bankengi na bana oyo toza na bango wana, seke tozokosa mpe bino nyonso groupe. Me bango babongi mpo bayeli na bisi, mpo bayeli na bisi eteyelo, bao batamboli makolo bakosami. Baoyo nyonso sikoyo, baoyo nyonso bayelaka na mituka na mongo kongo babonga. Eske kobonga eza mpenza ya kotambola na motuka? Bandeko na ngai, tozala mayele, keba, parce oza koluka kobungisa eloko ya motuya na bomoi na yo. Eloko ya motuya ezali akelaki yo na ntina, bapesaki yo maboko, bapesi yo bongo. Etumba toye kobunda lelo ezali moto mwindu azonga na boyindo na ye, azonga na botata mokeli na ye. Esika wapi consideration ya valeur ezali nde bongo. Banda ko considerer mosala ya ndeko na yo lolenge azosalela yango. Balongo te. Considerer valeur ya ndeko na yo na mosala azosala, mpo mosala to eloko ye azosala wana, ata asali yango na elongi mabe, ata asali yango na forme ya mabe, kokritike te. Oyo ebandaka na elongi ya mabe, na forme ya mabe, nsima bakoameliore yango, bakobongisa nde ekomi kitoko mpe ekomi malamu. Balongo te. Biso bapie biso notion mingi ya kokritike œuvre ya baninga mpo tolingi kondima bango te. Kasi nzoka ebandeli nyonso ezalaka mpasi bongo. Boyebi elongi ya mwana soso na kati ya liki soki nano aforme malamu te? Si bomona liki oyo soso nano abongami malamu te, bomona elongi azalaka nango na nzoto azalaka nango kitoko to nkele? Est-ce que boyebi ke mwana mutu mpe abandaka bongo? Mwana mutu na kati ya libumu ya mama, soki nano akomi na lolenge ya bomwana te, ya bomoto, aza nkele, mpo azalaka tala lisu monene, tala kafumba na mutu, fimwa nzoto tala moke, maboko ebotaka kobota na makolo ezoya kobotaka ezoyaka. Alors soki mwana moto ezalaka ke abotamelaka nano na phase wana, mbele eza somo. Me mwasi oyo okolula, mobali oyo okolula, soki omonaka ye ndenge abandelaki na kati ya libumu, soki makanisi no ezongi, okoyoka nkele. Yango wana esika totunaka squelette ya nani eleki ya moninga na kitoko. Eza te. Ah! Esquelette ya moninga eleki ya yo te na kitoko. Nyonso eza somo na somo. Hein? Ebangisaka kaka. Boza sire? Ah, matondo. Soki eza lolenge wana, alors beauté ya libanda ekosa biso. Ekosa biso. Toza kobungisa mpe tozokoka te kokenda liboso mpo tozo perdre responsabilite na biso, tozo perdre kozanga kosala, tozozangisa kosala oyo toyebi na mokili, me tozotala bango kuna basi balati, bango kuna basi batongi, bango kuna basi asali boye, bango kuna bazotambola na ba avion, bango kuna basi Babandaka kote esukelaka te, babandaka na ebandeli. E na kati ya kobanda, botala mokili lolenge ezali, responsabilite na yo. Nzete ya avocat aza kovivre na responsabilite na ye, abimisi misisa na ye, abandi kotindika yango ezwela ye biloko ya kolia. Soki ekuti esika mayi ezali, azotindika misisa na ye ezokende. Est-ce que yo mpe maboko no na makolo na yo ezosala? Soki nzete aboyi kokonte na misisa na ye, bokanisi akoki kozala ndenge aza wana? Akozala te. Soki lelo tofungoli wana na se, tokomona misisa ya nzete epanzani partout, azokende koluka Bomoi, ba chinois bazoluka ndenge nini bakokomela makasi et bazo considerer ba valeurs na bango. Oyo ayebi kosala eloko asala, toko consommer chinois et chinois na chinois akoti na mosala, japonais na japonais na mosala, eh, coréen na coréen, indien na indien na mosala, baluli ki indien na bango, baluli oyo ya bango. Mais biso awa ba mindele basali mandat 5 ans renouvelable une fois, biso pe mandat 5 ans renouvelable. Mais bango kuna eza makelemba. Bawutaki na ba royaume, basi ba s'enrichir ba colon wana. Babomi ba royaume bakomi na ba etat eloko ya biso nyonso ndenge tozali awa. Soki tozali République démocratique du Congo, il faut boyeba yango bien, ezali république eloko ya ba Belge. Congo oyo oyo cartographie toza nango ezali cartographie ya banani? Ya ba Belge, mais yango ya conférence de Berlin. Ok Congo oyo oyo Congo ya bakoko te, Congo ya bakoko te, Congo ya ba Belge, kasi mabele nde ya bako ya bakoko. Mabele ya Afrique nde mabele ya bakoko, kasi Congo ya ba Belge. Esengeli tosala makasi Congo elongwa ya ba Belge ekoma ya biso baye. Alors mpo Congo elongwa ya ba Belge, il faut tosatake na ba Belge na baniongo oyo baza nango epai na biso. Batika biso libre et na tango wana biso sikoyo tokoyokana na bandeko na biso nionso ya Afrique na biteni nionso tozali, oyo biso nionso tokotaki na bowumbu, tolati responsabilite ya kobongola sikoyo Afrique na biso, topesa yango elongi oyo ya biso. Meme lelo soki bomoni Asie wana bozomona Chine ezalaka moko tango ba indien baza pardon ba, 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 ba anglais bazo coloniser yango, mais tango sikoyo bakoti na revolution, Mao Tse-tung asali sikoyo effort tango bakaboli Chine, Chine moko, Chine revolutionnaire ya Mao Tse-tung Oyo sikoyo baye kozwa soutien ya ba Russes, Chine ya ba Anglais epayi ya Chiang Kai-shek. Ale bitumba ekomi sikoyo, bao kuna ba soutenir bao kuna, bao kuna ba soutenir bao kuna, lokola bazongaki na kati ya culture na bango. Chinois alobi bon, tolingi lelo tozala ba Chinois. Toloba kaka mandarin, tokotangisa bana na biso mpo bayeba valeur ya kichinois, bawuti wapi, bakomi wapi, bazokende wapi, lelo developpement ya Chine yango wana. Nabanzi mituka ya liboso ya ba chinois eyaki awa ba Jefang wana, soko mwasi ya zemi akolinga kotala yango te. Po eza na elongi moko mabe eza misu tala omoni mais lelo ba modifier yango omoni balongo ke Kim Il Sung lolenge moko lelo Corée oyo oyo ezoloba na ba américain révolution coréenne na Kim Il Sung Basali babomi cartographie oyo oyo ba europeens batielaki bango, bango babimisi elongi ya sika ya Coree oyo wana sikoyo ezo dependre na ba Coreens. Tosengeli koyeba ete tozali na bitumba monene na ba imperialistes. Il faut tosala makasi Toboma imperialisme na munene lokola pe na muke parce que imperialiste akoti makasi na bomoi na biso makasi et na yango tobomi loi ya complementarite tokomi kaka soki baninga bazolia ngo baninga malamu na bango po bazolia Motema mabe ye. Ndenge nini ye azolia nga nazolia te? Mais oza na maboko, oza na makolo, oza na mutu. Ye azolia asalaki nini po alia asalaki nini? Hein? Asalaki nini mpo na alia? Balongo te. Il faut bokasi ezala. Nanga bani te nakokota na terrain? Ebongo. Banani bakokota na terrain? Bongo nga nasalaka mandoki te nakokota? Banani bakobunda? Oyo basalaka nini? Soki guerre ekoya banani bakobunda kuna? Boza sur biso? Biso basimbisa simbisa biso ba matolotolo ya bamanzanza tokosimba kaka eh? Tozolakisa bango kaka biso tosimbi na biso kaka batramotina tosimbi kaka mwa soki ba Ba uzi bango bazotala balobi osi tobwaka o oh, bato ya kobunda na bango te oyo ozomona biso mpe toyebisi bango biso mpe tosalaka na biso mpe tosimbeli bino kaka ba uzi na bino na bakalamichikove na bino sikoyo bango bakende koluka kote manduki ya makasi ezali te eh, lere wana bamisile balistike wana Okula bwatu, kokula bila kopanza Amerika, kokula bila kopanza Korea ale bobeti. Bazosala kalikili ndenge nini ekokende kotobola mabele ti ekende kokuta esika babombeli babombe wana. Ese biso tozosala kalikili wana? Oyo basali kalikili, oyo bareusir, bango bato bakomeka te. Ntango bitumba ekoya, bango bato bakobeta. Bakobeta yango kote oyo. Awa tobomba bombe kote nini? Ekokende kote nini? Kuna kaka. Esi eyebani guerre yango kote ekozalela. Hein? Oyo bakokima nde bakoya. Mpo baya koluka maniokwa. Omoni? Alors biso periode oyo bandeko tomilongelaka. Tomibongiselaka kote nyonso tozotya motema. Babato na baperiode wana ekotambola te. Babato ekotambola te, baavion ekopumbuka te, baavion de guerre kaka moto ebanda kopumbuka. Meme bamindele koya koto bamosusu bakonage. Pasi ekozala. Pasi ya maye ezoya, bomibongisa, vutuka bana mpambu, zonga na bokoko na Vos ancêtres vivaient de la cueillette. Ingeta toke kolona safu, manga, malala, yango wana cueillette ya bakoko na Vos ancêtres vivaient se nourrissaient de racines. Toke kolona manioko, bambala na bamboma oyo bakoko na biso bazalaki. Vos ancêtres vivaient de la pêche. Toke kobokola bambisi na Vos ancêtres vivaient de la chasse. Toke kobokola banyama na bongo bango baza na eloko te. Omoni? Mabele na bango eza na eloko te, bakolinga baya kote oyo. Ndenge koko na bango Abraham ayaka, hein? Eh, na bana ya Jacob ndenge bayaka, ndenge bayaka na periode ya Diego Cao, ndenge balingi baya susu tour. Sikoyo lelo soki bandimi baya Omoni ba mabele wana kuna? Hein? Omoni ntango tozoloba lelo eza lokola maseki. Eza lokola maseki bino bondimi mpenza ke mundele akona kosala bilanga boza komikosa. Nani andimaka ke mokolo moko Mohamed Ali akolenga? Moko te. Soki olingi konuna te, kufa. Soki okufi te, okonuna. Soki okufi te, okonuna. Lelo population européenne à grande majorité eza mibange, ba jeunes bazosila. Omoni lelo sikoyo balingi babanda ko changer politique. Sikoyo bazomona ke biso ba jeunes baleki ebele yango wana bozomona baye na programme ya banini na bango ya ba naissance oyo to limite ba naissance. Ko limite te bulumunaka. Toko tokoya ko limite tokoya ko limite ntango tokokoma na eleko ya kosala hein? Tokoti na revolution nde tolobi bon totiki nanu wana mais mpo na lelo ah. Soki bapesa yo mitano bota mitano na yo kotya bakisi na nzoto te hein? Balongo te ye yango asukaki na bana mibale lelo aza wana oyebi te bachinois lelo bandimi babota bana mitano hein? Il faut bomilengele maka balongo ke eh, lelo ba japonais basaleli biso motambu ya monene. Il faut bozala mayele. Mariage oyo Moon asalisaki mariage interracial hein? Bana mibali ya ba ya bayindo babali basi ya ba japonaise na ba philippinienne baboti bana te. Sikoyo bana wana bakoya awa na mabele ya batata na bango, bokopesa bango mabele to bokopesa te? Me bayeba batata na bango te, bayeba tata na bango, baye na mabele ya batata na bango. Balobi yoka diplomasi bazoyela Balobi baye na mabele ya bakoko na balingi bamona batata to bakoko babota batata na lere baye yango ekopermetre bango bakoma mpe bakonzi ya mabele. Biso topesi bino plan ndenge tekinike ezali, ndenge strategie ezaleli, parce que Orient il faut azwa Afrique precisement Congo. Soki azwi Congo Azui Afrique pe azui mokili mo mobimba. Yango wana toyebisaki bino ke mariage interracial eza piège. Ozomona lelo sikoyo bana wana bapusi age kala te, tozoyebisa bino kala te, bokoyoka kaka ke bana wana nyonso babandi koya awa. Elere bakoya bakosenga kaka batata na bango bamema bango na bamboka na ba village natal et majorité Congo central na Bandundu. Bobongamaka bino bato bokoyamba bana yango na ndambu ya Kasai, bobongamaka hein? Bato nyonso oyo bazingami na ndambu ya Equateur, mai Ndombe, bino nyonso wana boza na kati, na ndambu ya Katanga boza na kati. Bino banso Empire Lunda, Royaume Kongo, Kuba, Luba Shankadi, kala te bokoyamba bana wana. Hein? Tata, nano ozwi leta te. Hein? Moto akotya mobeko parlementaire. Yango wana ifo kosala makasi ba parlementaire bamivutukela avant. Mpo lelo université Reverend King Hein? Asie nde azokota. Lelo bakomotangisa kikoreen kuna, boyebi yango? Eh, bazotangisa mpe kichinois awa, boyebi yango? Ndenge bazotangisa bongo, ba bourse chinoise esi ebotami, indienne ebotami, coreenne ebotami, bake ko former sikoyo ba subordonne ya bato wana. Entre temps misu na bango ezali, ba strategie nyonso ezali mpo na bazwa Congo, risque d'une nouvelle colonisation asiatique. Mais lokola Mfumu Kimbangu aza na eleko oyo colonisation wana ekosimba te. Ekosimba te. Tozozela kaka balongo te. Tozozela babimisa biso nano na boloko mosusu. Kowuta na prison wana na nzela mpo tokende kokota na oyo ya mibale, soki tosi tokomi na libanda, tobalukeli bango, toyebisi bango kontinue nzela. Bitumba ekobandela kaka wana, na mbangu mpe ekobandela wana. Mezela nano obima na eh, soki obimi oyebisi ye matondo, nakopesa matondo na ndenge obimisi nga hein? Me tokotala yo mpe so obandaki kozwa deja awa awa na Kasai, ozwi badiama lokola kayas mpenza ya Kari Grèce, il faut to comptabiliser ozwi deja combien, hein? Combien de mille kara to million ya bakara yango naya na boloko na yo, soki te Kutuzowa hein? Ingeta mutu na mutu azonga na position oyo ya ye, makaku mutu na chasseur hein? Mutu na mutu azonga na esika na yo, yo nguma zonga na se ya nzete, chasseur amona yo hein? Nga mpe makaku nazonga na nzela, chasseur asala nini? Bongo ayebisa nga tobandela, nga naya naya kolibere yo, soki nakolibere yo lisusu ekosalema te. Moto mwendo akofukama lisusu te mpo na kozwa benediction ya baorientaux. Donc baprésident na biso bakotikalaka jamais kofukamela baorientaux. Yango wana il faut tobatela president Kabila maka makasi mpo epai boye ba rosicruciens na ba franc-maçon bazobenda ye akende lisusu kuna mpo Congo etikala ya ba franc-maçon. Bango mpe kuna ba asiatique na bouddhisme na bango bazoya mpo babenda ye mpo akende kuna. Yango ye aza koyebisa mokili mobimba, bobenda ngai te, bozosala mosala ya pamba, parce que ngai nazali descendant ya Mfumuki. Tozali bakitani ya Kimpa-Vita ya Mbuta Lumumba ya Mzee Kabila oyo baboma mpo na bonsomi ya bayi ya bana Congo. Makila wana makila ya ta ya talo. Bongo biso bavutuka sikoyo na ntango wana tokosala kasi te mpo tobatela ye ata bagangi boliaka mbongo na ye, tolobi mafu, tokobatela ye kaka na nkombo ya Mfumuki mpo ye nde bilaka na ntango na ye esclave akozala mpo soki torate ye pasi. Yango wana ifo toyika mpi mpiko. Bomoni bato ya le 30 basuki wana babwakaki batract o bango bango awa eleko Loba Mfumu Kimbangu azala te, soki azala elonga se konguna soni se yango wana na bitumba nyonso bozobunda, tika lipango. Tata mokeli balongo na bakoko bapambola bino, bopambwama na bino, bino na bana na bino na bana ya bana na bino, bino bileko 16 mbala misato. Bopambwama na bino, kopambwama ya libela na libela. Ko Tata mokeli esala na kati na bino, bomata se komata. Kolonga se kolonga, kozwa se kozwa. Esika nyonso bozali, monguna epai na bino, nkombo na ye soni. Balongo te. Yango wana tosalela bomoto na biso, tosalela boyindo na biso. Oye na kindongo, zala na kati mpo oyeba koyoka maye Pemba Kalunga akoyebisa. Tosilisi etape tozokota, yo mpe kota na etape ya yango. Moto na moto na mosala na na ye. Kotrahir te bomoto na yo likolo ya kolia na poto. Eza poto ya bamindele, hein? Afrika mpe ezali Afrika ya bayi. Soki ezangi ndako, banani bakotonga ndako? Soki ezangi nzela, banani bakosala nzela? Soki ezangi bato, banani bakotia bato? Soki ezangi misala, banani bakokela misala? Bato ya koyoka, posa ya kokokisa matonga ya kimokimba. Ke solo wana touti bongo koyoka bongo mateya oyo Pemba Kalunga abongiselaki bongo biso na ntina mokolo mwa lelo. Wana basili bongo kotalisa na biso ete tokebela kolia na komela mpo na bomoi na biso, mpe bongo mai ya mokili ebebisa bongo biso te to mpe ezangisa bongo biso botata bokeli te. Balongo te? Ya solo, Pemba Kalunga atalisi bongo biso oyo etali bongo bomoi na biso, etali bongo bomoi ya Bayindo, etali bongo bomoi ya mokili. Mpo ete toyoki bilaka ya maye makoya, toyoki maye malingi masalama, mpe toyoki oyo esengeli na biso tokoka bongo kosala, mpo ete na biso nde tokomona maye manso oyo Pemba Kalunga abongiseli bongo biso mpe abongiseli bongo mokili. Mpo na kozongisa matondo na Pemba Kalunga, esengeli na biso tobeta maboko makasi mpe biloko ebele. Balongo te! Fumu Kimbangu! Fumu Kimbangu! Fumu Kimbangu! Alelo nde na ntina ya bozongisi matondo na Pemba Kalunga, banso tokozwa bongo lolenge ya losambo. Banso tosambela mboka tolelo. Isande, zi, ke, lu, balongo ke! Kembo elali boye. Balongo ke! Nani akoki kondima pasi ngai Kimbangu namonaki mpona fami na ngai te, mpona libota na ngai te, mpona lobiko loposo moyindo. Nanyokwamaki, nabetamaki, nafingamaki mpona lobiko loposo moyindo. Nanyokwamaki.